Ti okoyoka mokolo mosusu mobali wana asali avc likolo ya mama na ndako, avandaka te, atondaka te. E basere yango bongo, bandeko na nga bongo balingi kozanga bafeti te, bafeti bamatanga oyo, babarbecue oyo, banini, mpo ani mpo azalaka libanda, bamona ye akanga foto, batya na Facebook mpo baclient baye ebele. Ya solo mpena, baoyo baza na kingo baza na mayaka te, baoyo baza na mayaka baza na kingo te. O oh, yango ezalaka nini? Ngaka nde navandaka na mutu na ngai, obimi bimi, osimbisimbi, donc ntina sengaka ozokoka kaka kotonda te. Ayaya, bolingaka nzoto makasi e mpo eloko nini ozolanda nzoto kaka? Okendaka na yo kuna, osokoli bakoko na yo, obongisi bakoko, omona mbongo wana ozoka ekabolaka moshina libanda mpo na kaka kwanza yo. Ebongo eza mpo na nini? Yebisanga, osala yango mpo ani? Bazwa mibali nyonso baya kotika bango na ndako, ovandaka na bango. Lelo liwa ekomi komema bato kaka boye. Sikoyo lelo soki yo ndeko mwasi okufi, bana na ndako misato bazalaka bana ya Christophe, mibale bazalaka ya papa Dieudonné. Sikoyo oloba te, osala eloko te, otiki bana na eperdement. Oza mama malamu te, non. Yango na vie, il faut sala nanu vie avant vanda nano na libala, eh? Oui, soki osali vie, ovanda na libala. Mais bato basala vie te, oyo bakota na libala na autoroute, bango mingi bazodéborde. Oyo ngai nasalaka nanga eloko te, nazwaka mpena chance ya kosala te, yango oye korattrape yango na kati ya libala na 50 ans, na 45 ans, na 40 ans, na 35 ans, ntango baninga bazalaka kobima na bachéri, yo ozalaka wapi, hein? Okobomisa mobali na yo ti ozobebisa vie ya bana ti oyebi te. Outi libanda, outi kosala ekobo, outi libanda, bauti kotiota diota, kofinafina. Ntango oye na ndako, osokoli, ozotala mpe bana na misu. Mais vous êtes méchante. Owuti mpena libanda, outi kobima, yo mwasi ya libala, bazobima na yo na park, bazolala. Nzambe elimbisanga, bayaya, bandeko basi bazobima na biso na bapark, na bavoiture même ya bacopain na biso, alors toza bamarie. Mpo ani tozobanga kanda Nzambe te? Mpo ani tozorespecte bamibali na biso te? Mpo ani tozorespecte bana te? Mpo ani tozorespecte baparent na biso te? Oyo eza éducation mobimba oyo tolakisaka oyo. Oui, baza bamvute. Donc biso lelo tocomprendre ke soki sere moko, ndeko mwasi moko, ozalaka na libala mais ti lelo obimaka libanda, oza envoûté, oza moto ya misala. Ngai nakokangama na ngai na yo te mpo na kobebisa libala na ngai. Naboyi, naboyi na ngai. Yo oza na biloko na yo, mama ya bino asalelaka yo, baleki na yo basalelaka yo na Congo, bopompaka mobali na yo, kopompe, bokomisaka ye ble. Donc nyonso yo osalaka, mobali azomonaka lokola ndako ezozika. Ngai nakosala yango te, mpo soki ngai nameki kosala yango mpo mobali na ngai ekoyokana e, nakohonore mobali te, nakohonore Nzambe te, nakohonore baparent na ngai te, e likolo na yango bana na nga. Tolembi bacomportement oyo, tomeka kochange la famille, tomeka kochange. Bandeko basi, lelo toyosola basi, affaire mosinzo, affaire ya kobeta bato bamosinzo, kobeta baninga mosinzo, affaire konyokola bapapa, affaire konyokola bapapa na mabala, basi ya mabala, bandumba. Tozoloba nyonso te mpo nga mpe naza mwasi ya libala, mais tozoloba eza na groupe ya basi ya mabala moko ti lelo babimaka. Mwasi moko bavandi na Poto, baza na mobali na Congo. Bosala yango nde nini? Oza na Poto, mozalaka na mobali na Kinshasa, oza matérialiste. C'est méchant, c'est trop méchant, la famille. Non, toza na mposa basi ya valeur, basi ya qualité. Soki eza défaut, toki oza traumatisé, soki oza na baproblème spirituel, luka basali na Nzambe, senga na Nzambe akangola yo. Mais eloko ozosala eza mabe. Soki eza moto ya misala te, c'est que oza possédé, c'est fini. Toboyi na biso bato oyo baza na libala bazobima libanda. Tovanda na bino susu nzela moko te, parce que balobi ke dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Donc le bato baotala nga, baotala bamasa oyo naotambola na bango babimaka. Donc bino nyonso boya nde moko. Bapapa, soki omoni mama azotambola na mutu moko oyo esprit na yo ezosepela te, papa, zwa autorité na yo ya bopapa, yebisa ke yo na ye nalingi bino na ndako na nga te, ou alors nga ou alors ye, c'est comme ça. Mpo papa eza na bandeko mingi, bafille ebele bakotisa, batya bana na bana oyo bazala na bango na ndako, baza ya yo te. Bana ebele na bandako baza bana ya bapapa wana te. Bapapa, bofongola misu. Nga mpe na mwasi. Makambo na oyebisa bino ezosalama na bandako. Yo oyebi ke Junior, Audrey, Rosalie, okanisi ba Rosalie, okanisi nani, Audrey, nani, Chancela Vie, okanisi yo die donne bana yo, nzoka 3 bazalaka yo, mibale bazalaka ya Christophe, mibale bazalaka ya Christophe. Nazwa.